TV, c'est notre chaîne YouTube. Aurore TV, c'est notre chaîne YouTube. Mbote, mbote bandeko na biso ya Aurore TV. Voilà pourquoi nasengaka bino bos'abonner massivement et mpe bopartager massivement. Nalakaki bino, nabaki le 1er mai tokoyoka batémoignage ya bafemme forte. Yango omoni, lelo toza na surprise moko mpona bino bandeko bolandaka biso na kati ya Aurore TV. Voilà pourquoi nakosenga batiela biso baimage ya lelo, bandeko botala. Aza na partage moko oyo ekoconcerne biso. On a trouvé que vraiment il faut bamama tosalelaka yango. Avant, na ndako na nga na mobali na nga, nazalaka ke soki naza na problème moko boye ou bien sortie moko boye, nabanda koyebisa toujours en retard. Soki nayebisi yango en retard, akosepela nango te, akosilika, akosala yango problème, donc désordre na kati ya ndako. Nazomona yango bizarrement, akosala nga remarque bongo: non, okoyebisa nga eloko avant osalela eloko, okoyebisa nga en avance, ata na kosepela nango te, mais quand même yo olobaki. Akoyebisa nga bongo, mais ngai personnellement je me disais: pourquoi? Ndeti eloko na nakende, neti par exemple epa ya biso, nayebisa ye kaka. Non, c'était vraiment un problème pour moi. Par après, Nzambe ayaki koaider nga, natikaki yango na maboko ya Nzambe. Yabi mponi problème oyo na kati ya ndako na ngai elingi ezwa esika, azopekisa nga boye: avant nasala eloko, il faut nayebisaka ye, ou bien soki aza kolala, avant nabima, il faut nayebisaka ye. Mpo na nini nasalelaka yango te? J'ai demandé à Dieu de m'aider et Dieu m'avait vraiment beaucoup aidé. Naya comprendre que c'était bien ya koloba. Ye aza ndeti, bon, je peux dire tuteur, si je me trompe pas, tuteur, hein, je peux dire ça. Aza tuteur na ngai, faut aza informé na basortie, na baentrée na ngai nyonso. Naya comprendre yango à partir ya prière oyo nasalaki. Natunaki vraiment Nzambe: je veux pas que ce problème puisse continuer dans ma maison. Nzambe mpe namoni arépondaki nga, parce que ezalaki ata nalingi nakende na toilette, en tout cas, excusez-moi pour le terme, ata nalingi nakende na bainstallation sanitaire, naoyebisa ye: koluka nga te, je suis là. Ok, ekotisaki mwa tranquillité moko boye. Nao comprendre que non, c'est diable nde alingaki ajoue nga na esika wana. Nde nga partage na bino eloko oyo papa azoyebi biso ya bien. Ozomona ke eza ya bien, eza ya konégliger te. Ezalaki ata so nalingi nakende epai na biso en famille, na passe pratiquement ke mama na biso toza vraiment mosika te. Nomoi na papa, parce que papa, je sais pas soki nazo utiliser mo yango bien, aza neti tuteur na biso na ndako, responsable na numéro 1 ya ndako. Ozwa na likambo oyo olingi osala, kosala nanu te en avant sans ke ayeba. Osali nanu par après, oinforme nanu, par après yo osali, au moins ke ovanda na kimia, aopermettre mpe ke sans problème. Aloba non, ata aboyi yo, okoyebaka nde ozwa mpe na kanda te. Soki aboyi lelo, prochainement peut-être akondima. Nde ezalaki bon, ça me créer de grands problèmes, mpo ka nalobi te, nasengi permission moko te, obe nabimi na nga kaka boye na, parce que babi c'est un autre mois osala likambo sans oyeba pourquoi. Par exemple nde tokutanaka boye, raconte na biso boye ya bamaman, ye ayebi te, hein? Oyebi ke lelo, par exemple lelo samedi, il faut tokutana na bamaman, toza na réunion na biso, ye ayebi te. Par exemple so tosisa baréunion biso ya 18h30, 19h, ye mpe azonga 19h30 na ndako. Ozala leste, ozala précipitante, olobi: non, il faut nazonga mbangu. Réunion okoloba ta maa peke, en tout cas il faut nazonga mbangu. Comme so biso tocomprendre te, mais yo moko oyebi mpo ya nini. Nde j'ai vraiment trouvé bon que il faut d'abord informer bamibali na biso na ndako. Likambo nyonso avant osala, oinformer, ça va nous faciliter la tâche. C'était un peu ce que j'avais comme partage. Est-ce que makambo nalobi, nayebi te, peut-être que je me suis trompé, omoni yango ndenge? Te, mama Suzanne, oza vraiment na raison, oza vraiment na raison. Papa aza chef, donc ye nde mutu akóma parent na yo. Devoir oyo tobande kosala va tobima na ndako nde ezalaki ke papa e naza mpe bavoisin na osakana, c'est-à-dire mobali na yo nde aza papa na yo. Donc avant obima, basortie na yo nyonso, faut ye ayeba ngo, ayebake ma Suzanne ake wenze. Ma Suzanne lelo aza na sortie moko ah, koyebisa ke avant eza na mibali oyo bacreaka problème, eza kaka lelo ozobima, lelo ozoyebise oke te, oui oke te. Eza na mibali balingaka heure ozokende, okokende ye mosusu le 5, formé déjà le 20, le 20 avril déjà olobaki le 5 mai okei. Mibali balingaka bongo, ayaka te mama yo lelo kaka papa na oke réunion, atanga so nazali mobali na olinga te. Donc c'est que eza jeune oyo babengi yo quelque part, yango olingi oprécipite okende. Ozomona po koinformaka papa déjà avant osala eloko wana, mpo ecréer problème na kati ya ndako na yo te. Ozomona bapapa nde baza baresponsable na biso, bango nde bakóma baparent na biso, parce que ka nde na mesana koloba, badevoir oyo baparent bandaki kosala, yango bango basalaka yango. Ozomona, il faut vraiment toinformaka bango avant tosalaka makambo na biso nyonso, mpo toza na se na bango. Yango wana kanga na koloba comme conseil na nga oyo nakopesa lelo. Parce que mwasi azalaka kaka na sa mobali, mwasi azalaka kaka na sa mobali, que ça soit aza mokuse, molai, mobali aza, mwasi aza molai, mobali aza mokuse, mobali aza moke, mobali batala ya mesure na ye te. Mobali aa papa, aza chef de famille. Donc j'ai apprécié conseil wana, ouais. Pasi te, mpo banda tozala nde bafiance, na banda kosala yango ntango naza mpa na biso. Avant nabima, il faut na signale papa nakebwe, mama atindi nga. Donc na banda yango banda kala ti nakoti na libala. En tout cas esalaki nga mpasi te. Mpona mama sika, mama Priscille, mama Priscille. Natrouve bien mpo na nga, mpona ya réunion boye, ano ndima nete na ya réunion eza conseil kaka mpona ya koadapte. Ondima to ya réunion, oinformaki ete? Nayebisaki ete ayeba mpe te, ayeba mpe te, aye oyebaka lelo. Abiso ngai nabima, nakenda mosala na nsima nango, yo olingi obima. C'est ça, tu vois, c'est pourquoi en tout cas nga na tiré leçon na eloko wana, je peux jamais faire ça. Et puis si je comprends bien, to nasengaka permission, so amoni atrouve que eza eloko ya bien boya te. Siko je me demandais à moi qu'est-ce que faisait que je puisse pas lui dire. Na comprenais que c'est diable kaka, comme ezalaka bato kosela mpe diable mingi, ezali kaka mwa eloko mwa olingi okotaka mabe na kati ya libota, toswanaka to, hein? En tout cas Dieu m'a fait grâce de nakumisela yango Nzambe makasi. Yango wana, donc tocontinue bongo, eza bien. Avant que papa, avant que osala likambo, papa ayeba. So eza ya bien, akoboya na ye te ke osala. Ndeti nga boye, naza à l'aise mpo nasengai, ayebaki ke na oya réunion, naza na ngai à l'aise heure nyonso, nakozonga mpo ayebi ke nayeki réunion na biso bamama. Donc eza bien, il faut ko papa ayebaka basorti no nyonso, papa ayebaka, eza bien. Ngai nakomisi vraiment Nzambe, parce que na constataki yango avant ekomaki no, esempiraki non te, ekosala mpe ke o nzonga epa bino ya biloko ya boye. Mais Dieu merci, ntango nakotaki yango na baprière nango, ema vraiment répondu. Donc eza na sortie moko te ngo nakokende sans que ayeba. Adresser ma parole à toute femme qui nous suivent en ces moments pour dire que il faut éviter ba problème oyo ya kobima sans kolaka mibali na biso. Ça crée de problèmes et moi, ça a voulu me créer beaucoup de problèmes, mais Dieu aidant, ça n'a pas pu arriver. Yango mwasi nyonso azolanda ngai na minute, oza na bureau, oza na cuisine, ozala wapi, en tout cas je vous conseillerais seulement ya kolakaka avant obima. Laka na yo kaka, c'est simple. Laka na yo kaka, olobi: "Non papa, naokende boye, naosala boye, so okopermettre nga." Parce que toyebi ke makambo wana, non seulement na bafoyer oyo eza awa, mais créa baproblème ebele na bafoyer mosusu. C'est pourquoi na ngai en tout cas koconseille bino vraiment, oza na problème, avant osala yango, papa il faut ayeba. Oza na sortie moko boye, papa il faut ayeba avant ça. Koya koannoncer après sortie te, faut annoncer avant sortie mpo apermettre, mpo akopermettre o ou pas. Yango conseil na ngai eza en tout cas bolobaka. Nzambe moko abi mokili esalema na liloba. Quand tu as le temps de causer avec ton foyer, ton mari, ça pousse toujours à des meilleurs résultats. C'est pourquoi je dirais en tout cas, faites ça pour l'amour du ciel, vous n'aurez pas aucun problème avec vos foyers. Nous, nous sommes, ce groupe, c'est le groupe de l'ensemble de femmes fortes. Nous sommes là pour des conseils, pour des problèmes non résolus. Omona problème moko elekelaka yo, problème moko ozo oza en capacité ya kogérer yango yo moko te. En tout cas, nous sommes là. Nous sommes là pour nous aider, vous aider quand il y a un problème quelconque. Et vous ne serez pas en tout cas dessus parce que vu que vous nous suivez, à chaque fois que vous allez commencer à suivre, vous allez comprendre qu'il y a vraiment quelque chose d'important, il y a un conseil à tirer. C'est pourquoi je vous exhorte en tout cas de nous suivre toujours, vous ne serez pas déçus. Merci beaucoup. Ndeko ya Aurore TV, tozongi, toza déjà de retour. Oyo bomonaki wana ezalaki mama Suzanne, aza fe femme mariée, alobelaki biso à propos ya kosenga. Sujet na bango lelo ezalaki à propos ya kosenga permission avant ya kobima. Mwasi oyo ya libala aza na se ya mobali na ye, oyo ayebi ke mobali na ye aza chef na ye, avant ya kobima il faut osengaka permission. Eza vraiment problème oyo epanza vraiment mabala ebele à cause ya kozanga kosenga permission. Eza lokola mwana tolobaka libala eza kaka lokola oza pa baboti na yo, avant obima faut senga mobali na yo permission. Nde bandaki kosenga baboti, papa nake pa ba voisin, il faut senga pe papa e nake otala mama. Donc eza bongo po eza problème ya motuya oyo biso ba mama toyebaka te. Yo kokende kolaka papa te na ndenge nini, ye nde aza chef na yo, yo oza na nsima na ye, il faut ozwa accord na ye. Eza vraiment sujet ya motuya vraiment oyo ba femme forte balobeli lelo. Yango nayebisaki bino bokosentir bango le 1er mai, balobaka mwana moke abetaka mbunda bakolo babinaka. Bino moko botala nanu, baza nanu ba elenge me na ba expérience ya mikolo makasi. En tout cas boyoka bino moko bokomona vraiment lelo eza makambo ya kafu kafu. Voilà pourquoi je vous dis de vous abonner massivement et de partager massivement. Nga moko nanu nako témoigner nanu avant tolekisa ba femme forte, basi ya nguya, ba femme battante. Nga moko naza parmi ba femme forte. Nga oyo bozomona mama Peggy na kati ya femme forte ememeli nga mingi ya ebele vraiment. Tozalaki nanu moke, tozalaki une affaire ya 10 personnes et tozalaki na kati ya groupe, mais tellement ba conseil vraiment eza mpenza na efficacité makasi, ezo apporter mpenza ba 1 plus na kati ya ba couple. Lelo toza affaire ya ata ba 46 personnes si je me trompe pas. Yango lelo nakobenga na mama Arta aya, bino moko bokoyoka ba témoignage ya ba femme forte. Bonjour maman Artamise. Bonjour maman Peggy. Boni santé, boni ndaku, boni bana. Ouais, santé malamu, Nzambe azobatela, toza bien. Ok maman Artamise, nalobaki na prometaki balandi na biso ya Aurore TV bakozwa lelo ba témoignage ya ba femme forte. Nakolinga oloba na ba oyo nyonso basabona na Aurore TV mpe ba oyo bapartageaka yango bayoka témoignage na yo. Maman Artamise Binda, femme forte bando kota na kati ya groupe ya femme forte, echanza nini na kati ya couple na yo? Oui maman Peggy, ngai na kati ya femme forte eza groupe moko efungoli nga, nga naoloba efungoli nga. Nazalaki mwasi moko, donc nazalaki na, donc ba sujet ebele na kati esungi ngai. Nazalaki na mwa ba problème na foyer na nga, mais grâce ya ba femme forte lelo nakomi kozwa, nazwi maîtrise na foyer na nga na makambo ebele, nazwi maîtrise en tout cas. Yango nakumisa Nzambe mpo na groupe oyo e apportele nga makambo ebele, yango wana. Ok mama Artamis, soki okoloba likambo moko mpo na mama Peggy na ndenge Saint-Esprit utilisaki ye mpo e apporter un plus na kati ya ba couple na bino, okoki koloba na mama Peggy nini? En tout cas nga nakoloba mama Peggy akoba kaka, akende mosika, Nzambe asunga ye. Posa na ngai vraiment eza ke tokóma ta ebele, tokóma ta 50. Posa na ngai ba mama, en tout cas mama Peggy Nzambe asunga akende liboso. Ok, merci maman Artamise. Bonjour maman Suzanne. Bonjour maman Peggy. Comment vous allez? Oui, je vais bien par la grâce de Dieu. Et comment la maison, ton mari? Ça va, les enfants vont bien par la grâce de Dieu. Ok, merci maman Suzanne. Baye bazolanda na kati ya Aurore TV bakoluka koyeba. Yo mutu opesi témoignage parmi basujet ebele oyo ezalaki na kati ya bafemme forte, mais yo osoulever sujet moko ya bien vraiment, oyo déjà tolobela yango na kati ya bafemme forte. C'est que sujet wana mpenza, yango mpenza edérangea foyer na yo vraiment, mpo osoulever yango lisusu lelo. Ezalaki vraiment dur mpo na yo to ezalaki ndenge nini na nde obande kosenga permission mpa papa te? Lobela nao bandeko balandi bayeba badifficulté oyo mpenza oyo ekomaki na couple na yo pendant ke obandaki kos'aborder na papa te, bapermission nyonso obandaki kosenga te. Bato bazolanda biso na kati ya Aurore TV bayoka. Ok, merci d'abord pour la parole. Maman Peggy, comme pour ne pas dire, c'était vraiment grave. Moi, je pensais que c'était une messe à faire, or que c'était un dérangement pour mon mari. Ça nous créait des problèmes. Je n'arrivais pas à demander la permission avant de faire quelque chose. Mais vu être avec Dieu aussi, parfois ça nous aide. Hein? Vu que je prie, j'avais laissé vraiment ce sujet à Dieu. Je peux dire que c'est Dieu qui m'a vraiment aidé. Na surmontant problème, on a vu ma prière. C'est pourquoi quand on dit femme forte, il faut être vraiment forte. Non seulement forte dans le bloc en ménage, banini, mais en prière surtout, parce que la prière est la clé de notre foyer, de toutes choses, je peux dire d'abord. C'est la clé d'abord de toutes choses. Donc il faut mettre Dieu en première position. En première position, si je ne me trompe pas. C'est pourquoi je voulais dire ça dérangeait mon foyer, j'étais mal à l'aise. Ça créait, on ne me permettait plus. Na bando kende sute, osenga permission bobi non okende te, mais avec Dieu, j'ai essayé d'arranger ça. En tout cas, c'était bien, ça s'est bien passé. Enfin, il m'a compris. Ça m'a dérangé parce que c'est quelque chose qu'il ne faut pas faire. Sortir sans demander la permission, pourquoi? Il représente, je peux dire les maris représentent nos parents peut-être. À la maison, demander la permission à papa ou à maman. Pourquoi pas demander à nos maris? Et en tout cas, ça, tellement ça m'avait fait du bien quand on s'est maintenant entendu sur ça. Je lui ai compris. Maintenant, nous sommes en très bon... Même si je demande comment, il ne peut pas refuser. Il ne peut pas me refuser parce qu'il sait que elle m'a demandé la permission. C'est ça que je conseillerais à tous les moments. En tout cas, ne cessez jamais de demander la permission à vos maris. En tout cas, c'est un peu ça. Ok, Maman Suzanne, je te pose une question. Depuis que tu es avec des femmes fortes, yebisa biso et apporter yo nini na kati ya groupe wana comme conseil oyo esali que oza mpenza une femme forte, oza vraiment une femme soumise et obéissante. Yebisa bandeko balandi ya Aurore TV bayoka yo. En tout cas, mon Peggy, sans vous mentir, c'était vraiment une joie pour moi. J'ai été intégrée par le groupe à travers maman Arta qui venait de parler avant moi. C'est maman Arta qui m'a intégrée dans le groupe. Et quand il m'a intégrée dans le groupe, il m'a sollicité. Je n'avais pas refusé. Quand il m'a parlé de femmes fortes, elle m'a donné quelques exemples. Je n'ai pas pu supporter, j'ai accepté en tant que femme mariée. Et quand j'ai intégré le groupe, en tout cas, c'était formidable. J'ai trouvé en premier lieu Maman Peggy qui est notre responsable. Elle a, donc, le message que j'ai trouvé dans le groupe, non, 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 vous n'aurez pas d'idée. Si seulement vous intégrez le groupe comme moi, vous n'aurez pas de problème en vos foyers. Des bons exemples pour vos maris, des bons exemples à suivre, des conseils. Donc, bah, conseil, oh, ils ont changé vie ya mutu. Nazalaki parfois baproblème elekeli nga motema evimbi, je sais pas qui parler. Okoloba na moto ya mokili lelo aseki yo, okoloba na païen lelo akoseka yo kaka. Mais quand j'ai intégré le groupe à maman Arta, j'ai vu toutes sortes de conseils. J'ai même écrit à maman Arta, si elle se rappelle, j'ai dit: Dieu t'a envoyé au moment voulu, parce que j'avais le cœur gonflé vu de problèmes. Gérer un foyer ou un couple, c'est pas une mince affaire, hein? C'est vraiment un problème, un grand problème. Tu gères le mari, tu gères les enfants. Et c'est là quoi PTT. Quand j'ai vu maman Arta venir vers moi, j'ai glorifié Dieu. Et puis là, elle a même une de messages. J'ai dit: Maman Arta, tu es venue au moment voulu. Au moment où j'ai des problèmes, je n'ai pas de solution. Mais comme tu m'as intégré dans ce groupe, hein, en tout cas, merci. Le témoignage que j'ai à partager avec vous est que j'ai retrouvé la joie. La joie dans le groupe. J'ai retrouvé la joie, le conseil, les partages. Qu'est-ce qu'on ne parle pas dans ce groupe? Qu'est-ce qu'on ne conseille pas dans ce groupe à propos de nos foyers? Maman Peggy, je peux vous dire, moi, mon témoignage, c'est seulement la joie. À chaque fois que j'entre, à 12h dehors, on a prière. Donc, si tu es en ligne, dès qu'il est 12h, quel qu'il soit, si c'est qui, tu dois commencer par la prière. Toute femme qui entre en ligne à 12h pendant... Donc, tu dois t'incréer. N'attends pas les autres. Oh, je dois attendre maman Arta pour commencer la prière. Non. Obanda prière, obandi pe, bato nyonso baza na bazolanda yo. C'est ça. Moi, j'ai trouvé, je peux dire que j'ai trouvé seulement la joie. Quand je entre le conseil, il y a aussi des blagues entre nous femmes. Donc, tu vas te sentir à l'aise. Moi, je peux dire merci vraiment pour ces groupes. Je m'adresse à d'autres mamans vraiment qui veulent intégrer ces groupes. C'est vraiment important. Vous ne serez pas dessus parce que il y a beaucoup. Vous allez vous retrouver sur tous les plans. Moi, je me retrouve maintenant sur tous les plans. Comment gérer ton mari? Comment gérer tes enfants? Donc, on se retrouve sur tous les plans, on se retrouve. Donc, nous vous invitons avec plaisir d'intégrer les groupes. C'est ce que j'avais à dire. Ok, merci Maman Suzanne. Je vais te poser encore une question. Si on te dit de dire quelque chose à propos de Maman Peggy, qu'est-ce que tu vas dire? Ok, merci encore pour la question. Ce que je dirais pour Maman Peggy, je dirais tout simplement que Dieu la garde pour nous, qu'il lui donne des idées toujours comme elle en a. Qu'elle la garde vraiment pour, je peux dire même pour nos maris, parce que c'est elle qui nous fait du bien pour gérer nos foyers aujourd'hui. En tout cas, que Dieu la garde longtemps, de bons conseils, et puis qu'elle soit toujours une femme de prière comme elle est. Et puis nous, membres du groupe, ne cessons pas de prier pour elle, parce que c'est le corps, la chair est faible, vous savez bien. Il y a toujours des tentations de part et d'autre, que Dieu le garde, qu'il l'épargne dans toutes ses tentations, qu'il soit toujours à la page, qu'il ne se fatigue pas, parce que tout le monde peut intégrer le groupe, mais c'est pas tout le monde qui veut rester dans le groupe. Il y a, il y a beaucoup de gens qui peuvent, il y a beaucoup de femmes qui peuvent venir seulement pour déranger, mais qu'elle soit une femme très forte. Même si elle est au niveau que ayo kaka kanda, non. Atuna kanzambe mto pesenga musala oyo. Non, décevoir yo te. C'est un peu ça. Ok, merci Maman Suzanne. Bonjour Maman Yvette. Bonjour Maman. Comment ça va Maman Yvette? Ça va bien par la grâce d'Ambossou. Ok, merci bien Maman Yvette. Nakolinga batu bazolanda biso na kati ya Aurore TV bayeba une femme forte nde na kumisa pendant ba tembele na kumisa bino tellement na prometaki bango na baki les premiers mai bakoyoka ba femme forte ba témoignage bakoya nango ya ndenge na ndenge. Question na ngai ya liboso eza Maman Suzanne, depuis que okota na kati ya groupe ya ba femme, Maman Yvette plutôt pardon, depuis okota na kati ya ba groupe ya ba femme forte et apporter la yo nini na kati ya foyer na yo? En tout cas, premièrement, on senga merci na groupe la ba maman ya groupe à la femme forte. En tout cas, ba aider nga makasi na makambo ebele, na ba conseil, na maîtrise à vie, na prière. Premièrement, je peux dire na nga moko boye na kosambela 12 heures, ezalaki mwa difficile quoi. Ezalaki mwa difficile, mais banda na kota na groupe oyo, donc na mosambela, na molanda ba conseil mosusu, donc en tout cas échanger ngai ekoti un plus na vie na ngai. Nakomi na maîtrise de soi na makambo ebele, nazalaki un peu brutal, agité, nakoma na maîtrise à travers ces groupes. En tout cas, je suis flattée na oyo groupe oyo esaleli nga. Na opesaka merci beaucoup baka bolemba te ba femme forte bozala wana mpona biso. Ata ba fille oyo baoluka lisungi boya na la femme forte, na groupe ya femme forte, boza décidé parce que en tout cas c'est une école. Pour moi c'est une école. Ils ont apprendre ba fille, ba maman comment être en société, na famille, na libala surtout. En tout cas, je vous remercie. Maman Yvette, j'ai encore une question à vous poser. Nakotuna soki balobi oloba un mot na Maman Peggy, okoki koloba net nini? Bon, neti nga na mona koloba mpona mama Peggy, d'abord mpona baprière. En tout cas, kota baprière mpenza, mama Peggy alalaka te, azala toujours wana mpona kosangisa biso na parole de Dieu. En tout cas, mpona wana, mpona mama Peggy, na koloba mpenza témoignage wana mpona prière, azalaka bongo, azala femme forte, femme de prière. À travers mama Peggy, biso bamisusu oyo toyebaki kosambela ba 12 heures te, tokoma kosambela à travers mama Peggy, tokoma oyeba mambo ebele à travers ye. En tout cas, acroise maboko te, azala toujours bongo, achange te. Oyo ngai na osenga mama Peggy yango wana. Je vous remercie. Ok, merci beaucoup. Voilà pourquoi bandeko ya Aurore balandi, bandeko ya Aurore TV, na bandaka koyebisa bino premièrement bo s'abonner massivement pe bo partager massivement. Bino moko boyoki ba mama nde ba témoigner. Mais dû à temps koleka boye, tozotala mpe likolo yango nde ezali. En tout cas, mpo na lelo, en tout cas, je vous remercie bino nyonso bolandaki biso, boyoki bafemme forte nde baleki batémoigne. Baza bafemme mariée, il faut bazonga na kati ya bandako na bango. À la prochaine, je vous aime tous, bye. Aurore TV, c'est notre chaîne.